Massa. Artiste Bisso. Oh, Binoté. Tu peux m'appeler ça, on va mettre d'abord. Massa Boya. Yo mwana fait yo mwana lyrique to sens to négatif pour système et puis que na Canada musique voyage qui déjà parce au côté déjà poto yo kutana balade mort ozo kutana basara bokana donc ça va donc c'est quoi on dit que bino bete loko moko na bembe moko boezala ka kuna na semba kotangi ringoto côté la guna côté ba jise kandor donc ce que lelo ana bandal bina na quartier na ngana yo kuta bino lo boso bukana ni na comprendre te comme to sala ya wo bango to tamba to ye mandela ndira mutwa usana kusana kusunga yo ka sawana adeni biso to beteli so sengi ni meope tiki ni donc ndenge za boye soki na créer ta son donc na ko beta na bino pe na kati studio beta très bien ça veut dire expérience au beta na studio beta bena moni mi sa pe ko ni mais na besoin que non ba man kambo kana opposer yo puisque moni mani na boye ça na pas tout minene lokola ba na si fomi si hymne national o ba supportaka vraiment ba truko ba musicien lokola bino ba jeune talent on se comprend donc na batu ozo mona lokola ba docteur dali tete ozo comprendre oyo abelisi ba musicien nyonso to ba yembela ye mais force ko mona ye fo luka ngai fazer nzambe on se comprend donc ndenge za boye soki ko payer vandi mbala moko masolo evandi na temps yo ngana okutanisa bino na masa na ngamo ko patmal zompani et puis la petite là dans bisaka bango ke makelele batsaka na bandako na bango suka na bandako na bango bino lokola ba mesana déjà makelele ya balabala fo bitira ngeloko moko bo oyo ngana ko kotsa son pona na ko yokisa prêtre wana ayoka mo très bien mais quand on est loko mo ya bien Zanga mabele to bengena mona mota zanga mabele to benga kormo daga balia ka temine awini susuwana na loka amona mota zanga mabele to bengena mona mota zanga mabele to benga kormo daga balia ka temine ale dalaye ale monaye sojo moni mwasi muno bosonga mwasi songi ha sojo moni mwasi muno bosonga mwasi songi waya bela mama ye waya dila mama ye ye tala na zima bana mikeye ye maloba ya ye bana ya bena bana mukeye waya bala mukeye ngiro ko wala na obi mo to ayoka waya de mama ye waya de mama dana waya baya na waya masa omonta nzemo musuko bino boyembaka ezopesa pasi na mitema vous comprenez batongi grand prêtre Guy Kazimbo les bâtonnets des Zanzibar na façon kosakana te donc veut dire mwana mwasi soki munoko na ye eza songe seka za nani ale tukeli susolo ko wana ko sojo moni mwasi munoko songe mwasi songi mais pourquoi pas au côté de la bino na musala au bino zozo ça on dit que bino boza ba grand artiste ya mboka oyo donc sinon mon andi botambola makolo bozo ça na pasi ya kosakana te ngana za fazer nzambe mutu ali kana nzambe mutu asola kana nzambe mutu ayebi numéro ya code ya communication pour côté pa nzambe za la pale nazo pesa bino code wana mais ce qu'on a tout nos questions ndenge osala musalo na ebité outi na mboka nini pe outi na commune nini Thomas yesu kana na classe Wana suka na 5e humanité commerciale. Suka na 5e humanité commerciale. School. Responsable ndio azate yango na 4 classe na pamoja na donc osuka na 5e humanité commerciale. Massa. Parce qu'au niveau mutu na maele no oza nango 5e humanité commerciale.
na ndenge mipesi déjà kasi na onyo stu na misala musala oyo lingi o continuer classe ndenge Fati atie classe ofele to o continuer guitare bon na continuer guitare pour classe de senga ataba che classe ofele bien sûr on ne refuse pas na suka yeko mage basala lisusu boy parce que si on a mon responsable azake à soutenir biso bana ndeto tia matambe na chiki masa to boite ndeko o ezali nzanza ya miliki to eza mbunda ndenge bobetaka na mboka na bino ntango na boya to boyo tozo sala so nini fo ba mona pena mbunda oyo ezali nzanza ya miliki me na minicho eza mbunda yango tobetaka yango elesa biso mbongo ti ndenge totambola mais pourquoi pour toboli yango osala ta poso osala ta kauchu ndenge baninga misusu basalaka veut dire son ekoyoka na pena te to ndenge nini bon so na tie nini poso wana mpona kunda yango na mabele apres po ebimisa son ya bien so boye bando bimisa son ya donc soki bozotambola nde fo ezala boye mpona moyen kokunda na mabele eza te ebongo yo ndeko toyoki ya suka na 5e humanité commerciale ebongo ndeko na biso kosuka na wana suka na 3e osuka na 3e humanité osala option nini pédagogie ndenge osala pédagogie donc ozwi mayele nyonso otangelaka nango na classe donc okotion kaka nango ndeko na mayele nanga nyonso natangela ekoti na mbunda mpona miniti oyo ndenge ndeko nanga alobi eza nde basoutien oyo bakoki osoutenir biso mpo totanga yango wana omona makambo oyo mekaka bo donc nde na mipesa nanga na misike donc makambo nanga nyonso eza neti na misike donc bondimike nga atake fasera nzambe napesa code oyo nzamba koki kozwa bino na facilité alors bobeta sikoyo eloko monano ya mibale mpona nzambe ye moko ntango akoyoka lokola miziki eutaka na lola ye moko mpe lisusu apesanga courage oyo na kopesa bino code mpo bosola na nzambe yandama change mbongo bakoboya yandama change mbongo bakoboya te basera bakosala ngo mabele bakosingisa nzambe a changé mbongo après côté na tokei mama yeno tokobeta mayeno tokosimbisa ya nzambe a changé mbongo yo so changé mbongo bato baboya te baondima ngo mpo baoteka mabele baosimbisa mpona mbongo bakoteka mabele ya mboka mabele te mabele mabele eza ndenge topasolaka lupangu balabala nde bakoteka basimbisi donc bakoteka mabele nde basimbisi tokeloka ya nzambe asepela sikoyo nasipa nango nalingi ke bete loko bino mo pe bola franga loketo siko na ina tuna question est-ce que ni ezabo petit na ngai kodi ke ngai eza pasi pona bobini sanga panga na bina déjà na lola kala atake faze nzambe ninga na sabo dana saka descenda o nzamba so nga kitsanga na kini
ndenge nayebisaki bato ke non frappe ezobanda na fin ya 2019 mpo na évolue natake petit mbala moko na 2020 parce que ndenge eza boye masa boyebisanga vérité mpo naboya ke napesi makambo lobeko moo te bapeti na ngai boye na boye na boye aussi bokota déjà studio boexplikaka bien ntango boexplike bien prêtre na ngai to na kosolaka na ye ntango nzambe akopesa nga code napesa bino mutu moko aza na code asola na nzambe na kati ya Kinshasa aza te Kongo mobimba eza nga fazer ya nzambe soki nga nalobi na nzambe fa yoka ndenge bobinisi nga fo boexplike nga clair bosi bokota studio ou pas na tokoti studio te po yana ngoka mutu kaka nakoloba ka mutu kaka po eso mutu omoni mutu abien akotia biso studio tobeta mpe bor eyebani mokili moto sikoyo nani mpena oyo bino boyebi deja ke asa bete eloko moko ya bino na kini parce que no bokota studio te to bakri moko oyo ya bino boyebi ke ya force deja bobeta deja bato mosusu babeta yango po toboyi ntango bokota studio bobeta eloko moko bato babio te oyebi ka ne ekomaka nanani nanana bon biloko na biso tobeta ya biloko ebele bayiba biso kaka na nzela boye ndenge tobeta baoyiba mais eloko tobeta ya na mboka parti ya mboka ya moko ya mikotela boye bomona Elvis avant na lembaka ya ministre oya ya liboso na biso toya nsima toyoki deya bora ebeta deya Elvis yango yaza nani Elvis yango ye moto abeta blok aza musicien ayebanaka deja na Kinshasa to boyebanaka na bango partike kuna na mboka ava ayebana awa toyebana na ya na kati ya mboka mboka na bino yango kombo nango nini biso toa na Mukondo na Mukondo eza na mboka na nini kenge siko na se na kenge pena na se kota mai ndombe Elvis yango eloko yango nini oyo amemaka na Kinshasa oyo bino boyebi ya parti ya mboka banda kobeta deja abeta ya bambwa ese tokoki koyoka yango problème eza te po eza deya eloko na biso original nango donc yango nde tozoyoka toyoka ya bambwa toleka nango sope maboko pembeni yoka biloko ya bambwa yebulenga mamale mamile yemanie yebisabebie yamina demona we ale tusi malaje ale la samane yabambwa ale nanga mabikime kominite ento ayebola kabola ngaya yamine na kodanga wana mama la mama yengwalile mama lele ngwalile mama wangwalile mama lele ngwalile mama yengwalile ndambelele ngwalile ndambe wangwalile mama lele ngwalile mama wangwalile waya benda ngajaya yakaja koge mamele wabuya dolanga akina yebina ngaye balile ko mi koyima naokelo mokote kuna na kati ndongo okendaki eya bambwa eya bapikime obike eya bambwa wana eya bapikime tala botika kopesa Aminata Sila la baronne pasi po ya kokanga kamba boye te ozo comprendre Henri Muleba soki ayoki makamba boye dakolo bana bino tuboya kamba mo bovanda mbamo na pala mimi bokomo eti na ngai ndenge toke na makambo boye sikoyo nalingi nakende nasukisa na bino mbongo nyonso to bino bobetaka na babar ntina bawenze bolekaka nango parci par bosalaka nango nini parce que chaque jour bobimaka na guitare na mbunda na bino boexplike na nono bulo bovivaka ndenge nini kolia na bino ezalaka ndenge nini mpona bambongo tosala ndenge toya boye tofetela pale na masine tofetela pale 15 tobakisa mwa kati na biso mwa mike oyo etikala likolo esunga biso mpona damage mwa bapati moko ya ta ya 50 na koloba totia mwa prope na nzoto nde mbongo na biso nde ekenda bofutelaka pale a combien 15 000 francs donc 15 000 francs sikoyo nde soki bobetaka na journée mobima tipo kwa recette na bino bosalaka pena donc eza loka concert bino oyo bozobeta pale bofutela 15 000 na masina siko recette na bino oyo bosalaka mna soki na bekangi journée mobima tipo kwa oganera combien ya nango po bata mosusu mpe bokobima boye ata 10 000 ekoti te sikoyo bongo maye tobombeza papa mpe bokobima tata 5 000 par jour neti bazole ndenge
fiaka fort pe ba o déclarer fiaka na mboka ça na biso te auto soit voilà soto je pété lelo ezambe vite mais au monique Nicolas lokola bazotia béton partout na bamakambo nyonso tout lelo ngai mpe naotiela bino béton alors mpona tokende kosukisa bino yaya boza déjà baresponsable ya vie na bino moko namoni ke bolobi bino moko ke bolingi classe te bolingi na bino kaka musique donc veut dire soki totali bien boza baartiste guitare ozobeta so bapeso mpena lelo guitare pene électrique okolendisa ngo na son oyo ozolendisa bon siko wana na otie son oyo nga na betela mpo oyo nayekola na ngango te yaka eloko ya brise oyo gitare oyo ya mindele wana bayekola yango oyo batali ya nzambe ozo comprendre omoni code koloba te kwa mokili ekoyoka le miro des oreilles omoni ya code déjà nzambe ndenge atindi déjà batapi rouge koti makwala bato basololaki na nzambe blanche mabiala azalaki ozo comprendre général de fao ye yo mpe asololaki na nzambe bino moko bozomwa makambo 2-0 akuji ye moko mpe deya asololaki na nzambe omoni nde tozokende bon voilà sikoyo nalobi boye nazokende na bino quelque part bozwa eloko ya malili bokitisa motema nayebi te donc yo nde eza boye po buto alifotokona tyo lich moko ya bien afali mais sikoyo bato wana o bakolinga bamona bino bakozwa bino ndenge nini oza ta na nimero moko te oboyebi ke tokoki kobenga bino mpo tozwa bino facilement nimero ezanga te etanke mosala oyo tosala eza mpe moi bien soit eza bien au numéro so ezangi tobandaka te mwa ba 100 francs na ba 50 numéro na biso eza plus 243 plus 243 82 36 97 227 bandela no numéro ngo plus 283 plus 283 82 36 97 227 bandela no numéro na oka bien plus 243 82 36 97 225 donc numéro na so tobengi mbala moko bazwi voilà omoni likambo nazoyebisa yo ye moko jésus mata ye yo abengi omoni makambo nazoloba tala ndenge makambo omona déjà mardoché kosi ndenge akoti na nini donc bato yo mozomane bato basola na nzambe ngai na biso bino keno ngai komona nga eza nani fazer ya nzambe donc motu oyo na ye koconclure makambo nyonso tu oyo elekaki ya ba 2019 ba 2018 ce qu'on éclairci monde atie na 2020 ata mutu nde kolobi yo monoko ya songe ye nde babengaki songi monoko elinga kolekisaki mawa neti kolelalela mpona bato bakabela ye nde moto ya flater asalaka nini fa koselo makambo fa finga yo atyola aloba bilobela mpo mokili ndima ye mais bino mosala oyo bozosala en tant que ngai mpenza keno chroniqueur journaliste makasi mpo nasololaka na nzambe nayebi kode ya nzambe koleka mokili mobimba kishasa mobimba take fazer ya nzambe ok masolo ebanda siko avant tokende betana eloko moko ya suka oyo ke mokili mobimba ndenge tozosola nzambe apanza yango monde entier ekoma ntina sidinei ntina Arabie Saoudite ozokoprendre ekita ntina mboka na bino sikoyo mai ndombe ningana pesaka nanu kombo eloko olingo beta mpona bato bayokaka yo mobeta nini masa na ngai tobeta ya lider mokonzi ya mouvement mwana veya lobaka mpe eloko wana basifle ezosalama oyo tokobeta siseka nini tozobeta yango wana oyo alobi tobeta nde ozobeta nde baya lider mokonzi ya mouvement ya lider mokonzi ya mouvement alors ngai na bino sikoyo bomanga na bomao tobomana oyo ezalaka mabinga ya dansi na ndenge ya
Merci papa, merci. Papa. Ingeta papa. Ingeta. Where? Ingeta.